Nzambe alola asimba yo na moma nazoloba awa. Nguya ya Nzambe etelema na kati na bomoi na yo. Nazodeklare force spirituelle eza kati na bomoi na ngai. Longola kiti eza na nsima na ye wana, longola, longola libende wana. Sanoki. Saint-Esprit de Dieu, Alléluia. J'engage la puissance et la force spirituelle na kati na santé na yo siko. J'engage la force et j'envoie l'onction de l'Éternel. Reçois cela au nom de Jésus. Reçois cela au nom de Jésus. Reçois cela au nom de Jésus. Père, que la puissance de Dieu s'élève dans sa vie maintenant. Nguya na yo Nzambe ekitela ye Seigneur. Force nyonso ya ténèbres nazoloba robe balakisaki ya mabe masque nyonso DBS ebanda kokweya na ntongo lelo. Nazoloba masque ekweya, nazoloba masque ekweya, basinga ekatama, basinga ekweya au nom de Jésus. Basinga nyonso ya ténèbres ekweya. Merci Saint-Esprit. Basinga ekweya. Nalobi basinga nyonso ekweya, ekatama. Délivrance ya solo ekokisama na vie na yo. Saint-Esprit de Dieu, alléluia. Manifeste-toi maintenant, Seigneur. Gloire à Nzambe mona yo. Gloire à Nzambe mona yo. Gloire à Nzambe, tikala kimia. Tikala kimia. Maboko na likolo. Nazo déverser puissance na Nzambe. Telema likolo. Merci Saint-Esprit de Dieu, alléluia. Maboko na yo eza likolo. Soki eza mokolo na yo, nazo déclarer Nzambe na nga simba yo. Longola kiti wana. Soki eza mokolo na yo, Nzambe ezali bakristo basala mosala kati na bomoi na yo. Lelo Nzambe na nga bikisa yo. Nazo déclarer puissance na Nzambe. Nazo déclarer force spirituelle na kati na vie na yo. Nazoloba lelo trop c'est trop. Nazoloba nguya na Nzambe ekitela yo. Force na Nzambe ekita. Loboko ya Nzambe esimba bomoi na yo. Alobi yamba. Yamba nguya na Nzambe. Yamba nguya na Nzambe na vie na yo. Alobi yamba. Au nom de Jésus. Yamba. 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 Au nom de Jésus. Eleza mokolo yo. Alobi yamba. Alobi yamba nguya na Nzambe. Yamba moto na Nzambe kita. Jésus le fait. Jésus le fait. Jésus le fait. Allez, Jésus le fait. Jésus le fait. Le fait. Jésus le fait. Yesu moto. Jésus le fait. Allez, Jésus le fait. C'est le fait de ça. Allez, Yesu moto. Le fait. Allez, Jésus le fait. Allez, moto. Jésus le fait. Le fait de Dieu. Allez, moto na Nzambe. Jésus le fait. Eza moko na yo. Allez, Yesu moto. Allez, moto na Nzambe. Allez, yamba. Yamba moto. Ya mama ekanga yo tika yo. We kanga yo tika yo. We kanga yo tika yo. Kanga monoko na yo na. Kanga monoko na yo ozolela nini? Kanga monoko na yo. Kanga monoko na yo. Kanga monoko na yo moto ozolela eza nani? Yo nani moto ozolela nzoto na ye? Yo nani moto ozolela? Yo nani? Yo nani moto ozolela? Yo nani? Yo nani? Yo nani moto ozolela? Yo nani? Yo nani? Yo nani moto ozolela? Oza nani? Oza nani? Yo nani moto ozokende? Yo nani? Yo nani? Yo nani? Moto ya Nzambe etika yo na kimia te. Moto ya Nzambe etika yo na kimia te. Sima olali eza ndako na bino te, eza eglise ya Nzambe. Naotya moto na nsima, naotya moto na nsima, eza ndako na yo te. Naotya moto na nsima, naotya moto na bilamba na yo, na bilamba, eza eglise ya Nzambe, na bilamba, moto Nzambe, na nsima na bilamba, moto na Nzambe, moto, moto na Nzambe, yamba, yamba, moto na nsima, moto na bilamba, moto, eza eglise ya Nzambe, yamba, moto, okokokango te, okokokango te. Allez, le fait, Jésus le fait. Jésus, yo nani? Yo nani na nzoto na yo? Yo nani? Yo nani na soloba? Nyama moto, okokola te, eza église. Yo nani? Allez, le fait, je fais, le fait, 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 le fait. Allez, nalobi moto na nsima ya église. Moto, moto na nsima, moto na nsima, moto na nsima, moto na nsima. Moto, moto, moto. Moto, azala ba moto. Azala ba moto, azala ba moto. Sima eza église. Et papa eza awa. Allez, yoka moto ezozwa yo na bilamba. Ezokota, ezomata, ezomata. Ezomata, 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 ezomata. Loba bien, loba malamu. Nalobi bino banani, bino banani, bino banani, ebele banani. Tanga bakombo, tanga bakombo, tanga bakombo. Bino banani? Nani? Lobaka bien, loba malamu. Hey, kima, kimia, kimia. Ele, tanga sikoyo banani, banani? Oyo ya buzoba, banani na monoko na yo? Banani? Boza banani? Yo nani? Yo nani? Tata mwasi nani? Bakombo na bino, bakombo na bino, kombo nani? Tata mwasi nani? Tata mwasi nani? Marie. Ndeko na ye nani? Baange. Nani mosusu? Biso toyokelaka ye zuwa, atwekisaka to te. Kolela te. Kanga monoko na yo, loba. Nani mosusu? Toyokelaka ye zuwa, toza misusu ebele na avenue. Na avenue. Tomonaka ye alekaka, toyokelaka ye zuwa. Loba nde bien. Ye kaka, mpona nini ye kaka, ye kaka, ye kaka balingaka ye, ye kaka, ye kaka azalaka bi? Toza na avenue na ye, toyokelaka ye zuwa. Biso bato obebisaka mabala na ye, biso bato okimisaka na mibali na ye, biso bato olingaka te azala malamu, biso, biso. Loba, banani mosusu? Banani mosusu? Kolela, kolela ya hypocrisie te. Loba sikoyo bien. Allez, silisa maloba. Biso wana tokoki. Bokoki na famille na ye banani? Na famille, bato ya famille, bato ya famille. Biso toza baange, toza baange. Tozalaka toutilisaka vie na ye, tolukaka kobebisa baétoile na ye. Biso toutilisaka étoile na ye, tikelaka ezuwa. Biso bato utilisaka, biso bato osala motema mama na ye yinda. Na famille, mama na ye adéclara déjà ya kobala te, parce que ye azalaki na étoile makasi, ezala moto obala na famille te lokola ye. Kolela te, loba nde, loba na kino. Allez, tokei, loba bien. Allez, loba sikoyo. Biso bato tobandaki koutiliser étoile na ye, biso bato totika, totika, totika. Bosali nini na nzoto na ye? Bosali nini? Totika. Biso bato bazotia mal à l'aise, tobanda troubler, abela liboma, tobanda olinga te azala kimia, azala tranquille. Biso bato toutilisaka mayele na ye, tosala nyonso na nko mpo kazala kimia te, mpo kazala kimia. Nini mosusu bosali? Nini mosusu bosali? Biso kaka tosala nyonso. Nyonso wana nini? Ntango bolobi te. Totroublaka motu na ye. Biso bato tosala makambo ya nko, biso bato tosalaka, tosala na ndako kuna. Biso kaka bato troubla, tolinga ye tasamba. Nini ezalaka na ndako? Nini esalemaka na ndako? Kolela te. Nyonso biso tosalaka, ye si abebisaka, abebisaka kaka, abebisaka, alingi kotanga kaka nkombo ya. Bilo nini bosala? Bilo nini bosala? Biso totiaka envoûtement. Na ndenge nini? Tolingaka te bayokana, tolingaka te bayokana, bazala uni te, parce que toyebi ke ye akosunga. Tosi toyebi yango, tosi toyebi. Sikoyo yoka, yoka sikoyo, abebisaka yango na ndenge? Ye alingi kosambela, kotinda moto heure nyonso. Biso na bavoisin tozozika heure nyonso, kozikaka moto heure nyonso, moto heure nyonso. Moto na ye eleki, eleki misala. Biso euti kobebisa heure nyonso, kobebisa moto heure nyonso, kosambela sambela heure nyonso. Ya ye nini bozwi? Totikaki nyonso, totikaki nyonso. Botanga oyo bozwaki, botika yango, botandela kotanga mpona tika bino libre. Biso tolobaki ye totyaka ye kaka mal à l'aise, aza na santé malamu te. Yango tobanda osala heure mosusu aza kaka na souci, tobanda osala kaka nyonso to empêche esengo na ye. Toluka heure nyonso kotroubler ye mpo libala na ye, makambo na ye ebebaka, amona eloko ya malamu te. Biso kaka bato tosala bongo, tokimisa bachance na ye. Nini lisusu? Toyesu na eloko te. Ok, bobanda kolibérer, bolibérer, bozongisa, bozongisa. Emonana. Bozongisa. Bozongisa. Na eh, bozongisa. Bozongisa. Boloba bozongisa. Boloba bozongisi. Boloba. Eh. Nini? Botanga. Botanga biloko na ye. Tozongisi banda lelo basala nzambe na ye, tozongisi, totiki libre. Biso moto mingi, atie biso moto mingi. Ale bozongisa. Awa banda osambela. Osambela, totiki ye, totiki ye, totiki ye, tobimi na biso, totiki ye. Bolibere mabala na ye, bolibere. Totiki ye. Bolibere mabala, mibali na ye. Bolibere. Bolibere motu na ye. Bolibere mayele na ye. Nana bini, bolibere. Ale, bobanda kolibere. Bobanda kolibere. Sikoyo bokende. Na biso bino nzela. Ale, bobima, fongola porte. Bokende. Ale, bokende. Totala nde bozokende. Ale, na biso nzela. Ale, libere. Libere maintenant. Bokende. Bokende na lombangu, na lombangu, na lombangu, na lombangu. Ale, bokende. Seigneur Dieu, kimia na yo eumela na kati ya bomoi ya sœur. Makasi ya bonzambe, nasengi Molimo Santu ezinga ye, force ya sika elata ye. Nazo imposer, Seigneur, gloire na yo ya victoire kati na vie na ye. Nasengi makila ya bonzambe, Seigneur, Nkolo ecouvrir ye. Delivrance oyo opesi ye, Seigneur, na sele yango etikala libela na vie na ye. Po akomeka kozonga susu kokanga bongo ne kokanga mariage, kokanga santé de gloire, santé, kopesa maladie, trouble, Seigneur, liboma. Nkolo na longoli nyonso po akokutana, akomeka kotelema, Seigneur, akutana, Seigneur, na Nzambe ezali papi tumba na impose kimia mpe vie ya sika ebanda na bomoi na kombo ya Yesu Kristo, amen.